Bonjour au peuple congolais. Papa, maman, onyokwami pour na kozwa visa. Agence de voyage Smart Consulting et pour Nabino. Oza na posa obima na ba pays lokola Canada, États-Unis, ba pays nyonso ba État Schengen, Turquie na ba pays lolenge na lolenge na $500 Smart Consulting et saleli bino assistance et visa. Ba bourse peut être disponible pour na bana nyonso baza na posa okokende kotanga libanda pour na pays ya Tunisie, Chypre et Biélorussie. Oza na posa ya kozwa biso toza esika ya kobunga te okomi na rond-point Willery na avenue Louvungi 165 l'immeuble Kazam na premier niveau. Toza wana oza na posa ya kozwa ba information na nzela ya téléphone. Oza na posa ozwa biso na nzela ya téléphone obengi biso na 081 144 38 91 soit obengi numéro Moussousou 081 32 62 203. Moussala Kitoko et mon anamisou et en plus na diré à Moukié adresse les affaires une seule adresse na Smart vous n'aurez jamais dessus. Na Smart Consulting avec $500 on peut voyager partout dans le monde. Merci. Mercredi malam on a bien union sobozuli bakou ya kolanda plateau de vérité à Mokola lelo mercredi 3 février 2021. Mokola lelo vous allez plus dominer na ba élection à bureau définitif au Salema niveau Assemblée nationale. Pour la candidat président unique na poste na moi ko tuna te soka ko lekato ko lekate a ko lekaka. Pour la candidat premier vice président moi ko tuna te soka ko lekato ko lekate a ko lekaka. Pa poste mususu ba to ba concourir mais au moins pour la poste mi balé wana et yebani nango déjà ke ba ko leka mais démonstration à campagne basali na mituni président du bureau d'âge Mosolana Zweli yango wapi. Est-ce que ça va molima o bande ko zona kokoso la série ande ko jani mabunda nde asali biloko nyoso wana za motuna munene. Podium o bachaki na paidi pepaki na musala nini. Pour ba la campagne pour les 500 députés wana podium o bachaki wana za pona concert ya nani na mituni motuna wana. Mais la question mingi tika la rasambi ya no poete marambo wana mingi penza bande ko na ba mpesa ka mosala ti ya ko répondre biso République démocratique du Congo héritage ya famille Kabila te ya famille Tshisekedi te ya famille Mobutu te ya famille Bemba te ya famille Katumbi te République démocratique du Congo mboka yo na ngai congolais c'est ko zwami yeba ko kanisa mokolo nyoso nini ya malamu pe ya malongo ko pesa na mboka oyo nzoka nde ko kanisa na ino te loko nini mboko yo ko pesa yo émission ya l'autre ngo na deux parties partie ya liboso to kamba bongo bandeko ya Amlag ezali lingomba ya bandeko ya diaspora ya Nigeria précisément bandeko bazwa maki na mboka Lagos nini po ndoko kamba bango lelo baza ko bongisa mapote basala élection moko na compte ya Amlag ko sala mabongo moko ya dimanche 7 février 2021 yango wana bandeko baza pe na période na bango ya campagne mais différence na bango zaka ba député campagne basala ngo na kata pa de peuple bango campagne de mususa ko sala na élection na mavandaka na kuwa moko ya Kinshasa boya ba kuta na boité bango ba préférer basala ba média pour te permettre na bango ba toucher bandeko na bango nyonso oyo sika bazwami yango nde to ka bango parti ya liboso parti ya mibale to ko beta lisolo ya politique to beta lisolo ya zando na ba trouble salama ki moko la lobby bandeko teka na zando na initiative na bango basala ki marche mais marche yango komaki na suka te peut-être bapanzaki bango bazaki na soutien honorable Mike Mokeba ya kenda kotambola na bango nsoka nde bapanzaki bango collaborateur honorable Mike Mokeba indeko Jimmy bapanza bakangaki ye pe azwaki premier soin nde babenga yango na niveau ya ba service na biso premier soin pour na politicien ezali azwa poste premier soin soko za ko na maboko la police yo moko yeba ko sia maboko na poche ba vérifier sur la carte d'électeur mingi za ka ba vérifier sur la carte d'électeur mais premier soin soko kuta nango Patrick Kitoko ko bani ba benga premier soin soko kuta nango te ko comprendre te o kuta na premier soin ndeko Jimilo bazaki premier soin abengi ngatango abimi na okelie mawa merci Nabino mwana mboka Jean de la Croix Landa azali ndeko na biso congolais avanda mingi na Nigeria avanda kana Nigeria mais mikolo aza na mboka Kisasa
bango bato basali amlag ndeko Jean de la Croix boni. Ouais, malamu ndeko ngai Trésor Kalafai. Merci. Mwana mboka Paul Sungama yepe ndenge moko igwe même kolaza na Kinshasa boni yo. Malamu ndo. Na ngito banda na yo boza ko préparer élection mokolo dimanche 7 février. Il y a l'ingoma na bino amlag tongi to yeba amlag eloko nini et puis pourquoi ba élection na ngonga wa. Bon, amlag eza association ya ba ressortissants congolais au bafana na Nigeria. Lola to fandi kuna to sala mo famille. To yoko kuta pe na Kisasa. To koki ko bo ma famille te. Yango to sangana biso nyoso. Amlag ngola ça les amis de Lagos. OK. Yango to fandi stricteur banda mo kala. Mais moi ba kokoso ezalaki sikonde to bongami vraiment pour makamyo sekende na nzela. Ba state zali ba makamyo seza en place. Yango tozo voter bureau dimanche. Donc yango na la rolo ba liboso yango. Merci ndeko Jean de la Croix ba singo zali candidat pour na poste ya président. Coordinateur so bosani président ou coordinateur ya amlag. Président ya amlag. Président amlag les amis de Lagos. Objectif na bino zali ntango bosala amlag. Zaka ka beaucoup tana comme na ngolo ka muziki po ba sese belé mingi zana ngolo ka muziki bato bakoma okutana muziki na kisasa zebele. Maisha zaka muziki nyosa ka bantu pe ba beza muziki donc bokutani kaka et puis bo évoluer na bino. Muziki ya kana mokonzité ala kana linde éditeur so ba simission au Congo mbongo pona matanga au kasete ko za mokonza muziki donc zaka na ngonde ngana bino boza muziki to boza lelo koni. Très bien. Amlag on sigle les alliés. Kombo ya ami de Lagos ndenge ndeko pola lobi to sala ki na Nigeria biso zo kuta na kati Kinshasa awa. Lelo amlag ezali d'abord doté dans la texte juridique ou na personnalité juridique tout ça déjà na statut na biso eza notarié to lingi ko sangana non pas pour na ko sala ndenge lobi muziki kasi to lingi to sala structure moko ou ko participer na kati ya développement ya mboka na biso Congo. Donc la président de la République ayena innovation ya sika union sacrée vision ya sika biso pe amlag to lingi to kota na kati ya vision wana pona oluka pe ko pesa wapi sikoyo pierre de construction na biso de façon que mboka na biso ke liboso biso bana oto zali na Lagos to zali diaspora moko très connu na kati ya Afrique mobile. Na bino ba bino maman Lagos biso to yebi na sando na malgré ça nso kanga maman Lagos mona moi puta moi bijoux eloko ne boko même à part owana oto yebi déjà. Effectivement wana ezali apparence au bien nango. Mais ba ressortissant ya Congo bazaki na Nigeria. Bazali na expertise belé na monde des affaires. Na monde des affaires, na monde scientifique, na monde technique. Ndé to prouver ngo siko ndé to lito sanga na penza omoni ndé to bito zo bureau définitif pour que bureau na sikoyo e ba ko piloter ba vision auto za na kati ya association na biso amlag. Élection za mokolo ya dimanche aux allez candidats parce que on a projet moko to posa candidat plutôt le rôle à candidat pour résidence à l'Assemblée nationale, qui a pendant un temps, le 8 poste est à moins lingue, président na tikala ou encore on a vision moko ya mlag. Effectivement, ils allaient mba liboso pour tenir ba postuler. Nazalaki liboso te. Tous allez ba candidat belé mais collège électoral est retenu qui a deux candidatures. Yanga Jean de la Croix nande ko mususu. Ce qui le lo oyo ngai na lingina comme président ya amlag, c'est parce que nazali na vision. Vision dans un liboso hein il y a qu'on rassembler bande ko nyonso to zaki na Nigeria to zaki tamboka Kinshasa to zali un peu éparpillé to ba ko za so na kata structure moko to ye ba siko ko za expertise o to zu na kata mboka Nigeria to ba ko memwa ba kata mboka na biso na ba domaine diversifié to ba siko ko za la pe sikoyo lokola bana ya famille moko o ba lingi ba créer ba unité de production pour que chacun de membres de la association na biso aiba kozala na autonomie aiba kozala na façon nini akoki ko milengele aiza pe na façon nini akoki ko tia liboko pote association na biso ekende liboso nde boye ngai vision na yenango mingi ezali vision ya autonomie pour na membre moko na moko ezali vision oyo amlag akoyeba sikoyo ko pesa expertise na ye na kati ya société na biso congolaise na kati ya mboka na biso ya Kinshasa. Na kati ya vision na ngai nazali ko kanisa nini nazali ko kanisa mingi
oh babengi le social parce que dans le domaine social amla que zali asbel moko zali no sans but lucratif et puis zali à politique parce que dans le cadre social tolingi to créer ba structure où il y a développement to travailler pour le développement mental pour que mutu soit bimi dans les gosses car le quoi bien besoin de voir na babit ou ba ki bango ba tamaputa ba basomba soki ba sele tout ça mais tolingi sikoyo to meka la cadre social na biso mutu la mutu a ba ko expertise na ye eza sur le plan scientifique sur le plan technique et même sur le plan du domaine il y a vie environnementale nde ozomona soko ngai langi lelo o na comme président pour tenir ba piloter vision. Merci Ndeko Jean-Paul, plutôt Ndeko Paul Toussoukissa, élection c'est le dimanche, au Salama Wapi, adresse ces années, au Salama Nangonganini, au Benga peut-être Bandeko, au Nyoso, Baeba Kité, Baya, pour te permettre l'élection à Maninga Malam. Élection et au Banda dimanche à 8h, ti 18h. De 12h, pardon, ti 18h. Toza la Lokolama, A1, na si Kasavubu, na Lokolama na Kouawana. Donc chez Papi Palata mutunyo sadana là on a senga bana Lagos baya voter président na bango moni toza tous les 24 communes mais toya to voter Jean de la Croix parce que ba vision toza ngo amlag liboso nde zaki batondo mo yo bi net musiki kokunda bi bembe mais lelo toza senga batu baya poto memango liboso vision o ya mukeo batu bato mona keza muke lobby ba surpris ba mona elo rande ya munene. On a aussi un Congolais, nous sommes en Nigeria. Place nous sommes en Bisso. Dimanche, boya et belé, tu voter président à Bisso pour Makamu Eke Liboso. Merci Ndeko Paul Sungama, Ndeko Jean de la Croix, Toussoukissa, Yosa candidat, peut-être un mot, n'a électeur, nous sommes au dimanche, pour te rassurer, Bango Bapé, ça, maintenant, vous avez combien d'années? Mandat, il y a 3 ans. Ok. Car si avant, on appelle ça mot et pas il y avait électeur. La ligne de banane et le comment c'est très important. On a 4 vision. L'expertise autour de nous on a 4 mboka. La ligne de ba konzi mboka baeba. C'est-à-dire que tala mbala moko tata mokonzi. Aeba que diaspora congolaise o ezaki na Nigeria. Bazala makambo ebele o ba ko contribuer na 4 mboka. Et loko ya liboso na vision o ya ye nango. To ko contribuer biso nanu na 4 expertise na biso. To ko contribuer na domaine ya agropastoral. Na domaine agropastoral, on m'a ramené peut-être ngana linga lo bango te pour to bukangalo na ensuite e ban. Tikana ye bisayo de ngai trésor kalafai. Nazali ko ye bisayo biso to une expertise à solo. Ce qui projet mo ba benga na Benin, projet Songai. Projet Songai ezali kaka mutu moko nde abandaki yango. Na kati mboka Benin. Sango na utaka États-Unis tant bandi projet Songai, le nazo bisayo Songai et comment miroir ya Benin. Songa il a contribué même sur le plan touristique na kati mboka Benin. Biso to moni biloko wana, to vivre biloko wana, to ko komema na kati mboka na biso. To za ma belé oh ils allaient vide. Na kati na biso s'il vous plaît. Na kati na biso to za na expert. Oh ba ko sala musala wana. To ko même na domaine, oh to za ko benga domaine ya assainissement. To ko pesa maboko na kati ya na kati ya mokonzi ya mboka na biso o ya ville province papa Jantini Ngobila na biso loko moko so pesa message na bato so ki otali mboka ya Lagos o komona ke mboka ya Lagos ezala ki moi salité makasi mais lelo oyo so ko tali Lagos c'est comme le poto expertise wana ba congolais bazana kati o ba congolais wana eza ba congolais ya Nigeria o to sali awa to ko m'appelle expertise wana kati ya mboka na biso ba kuluna to ko pusana et pas ya mokonzi général Kasongo to ko pesa ba technique oyo ko sunga biso pe ko na to ba ko réduire tension ya bakuluna parce que na Nigeria bakuluna bazaki ebele kasi toyebi ndenge nini basala ki pendant kitsa bakuluna. Merci mwana mboka Jean de la Croix lelo basoka soki sa benga na bato ba ko fona ba lecteur na biso boyebi Jean de la Croix madame kambo na sala mingi na Nigeria boyebi yango le 7 oyo ezali tournant moko décisif boya pona ko voter ndeko na bino Jean de la Croix comme ça à terme sa structure na biso to que na vision il y a développement, la vision, il y a prise de conscience, il y a vision, il y a autonomie pour que Amlag ait mis sa valeur na kati ya mboka balongo la biso na kati ya makanisi bazali na ndenge de trésor de Koloba ba biso ra maputa mais ba mo na biso dans le domaine scientifique technique voire domaine social pour contribuer pour que mboka na biso kene liboso. Merci Ndeko Jean de la Croix, merci Ndeko Paul, bonne chance na oza candidat ngamengi penza pour la makambo ya gros pastoral so za na mutu na ko sala confiance za o asasali bilemo
soki mboka zo kanisa ko tsamu tu moko pona makambana je préfère ba pesa confiance na mama Olive obiye bilanga na bota ka mbuma bandeko bakenda bazwa ba tomate bazwa ba matungulu pondo ezalaka au moins mama Olive confiance za mingi to ke na régie total ambiance ezaki na zando mokolo ya lobby. Merci na bino tokuta na prochaine occasion rendez-vous tokuta na après dimanche total soko ko leka te toke na régie total ambiance ezaki na zando mokolo ya lobby. Quelques vendeurs du marché central étaient dans la rue ce matin à travers une marche dite pacifique pour dire non à la fermeture de ce grand centre d'activité par l'autorité urbaine. Empêchés d'atteindre leur objectif par les éléments de la police, les marchands dénoncent la tracasserie policière. Ces syndicats du marché Kato appellent à l'implication du président de la République. D'abord que moi, c'est pacifique. On avait informé toutes les autorités. Mais nous déplorons ce qui s'est passé. Les vendeurs, d'une manière pacifique, au marché, la ville, gouvernement Ngobila, va brutaliser biso na niveau ya bokasa commerce, batendi la police, bapanzi, babotoli batubiloko, ba téléphone ebungi. En tout cas, toujours déplorer état de droit mokonza moko alobaki. Toza na regret makasi vraiment na mitema na biso to yebite. Est-ce que makambo ezoleka na ville de Kinshasa, précisément na marché central? Est-ce que président de la République a yebi makambo ezoleka? Soki a yebi yango to yebite. Soucieux de reprendre leurs activités commerciales, ces vendeurs ne demandent que la réouverture du grand marché. Toujours revendiquer la réouverture du marché central. Merci na bande ko bazana régie les mano kati to kozongela ngo na suka émission. Autant les les mains bande ko ya zando ambiance la na zando lobby ndeko Jimmy azoki premier soin. Première chose à la facile, tu vas comprendre, tu vas dans le bureau, tu vas dans un message. La première chose à la minute, tu vas na poche pas de personnes à la lecteur, on a permis de conduire. Ceux qui posent un excès de billets de banque, c'est la minute première chose. À part ça, première chose à la ngolo comme bête. Mais ceux qui sont coûteux à l'ango, on est bien quand même. Il doit venir à la première chose, honorable Mike. Pour ça qu'il y a une marche, qu'on soutenir bande combattre dans un grand marché. Pratiquement 35 000 personnes la comptabilité la statistique sur les OPC ya bandeko qui par grand marché quoi bureau na bango le bandeko na bimaki na balabala mais jusque là pas trouver gain de cause la démarche à l'obli sur etikali kaka na etikali démarche moko sans suite favorable boké na likambo tiwapi et pas mingi bokoki kosala eloko moko te. Aucune politique publique ne peut se concevoir sans avoir à l'esprit. C'est dire que la place centrale doit être réservée d'abord aux hommes, au sort des humains. Ukoko batete na ko tonga zando asika kisa se koya kitoko bongo bato baki na zando akalaba bakoni bakendo kufa na bango. Bwana ba politique. Tozo kenda na malembe wana ba politique ya kala. Politique ya lelo soko lingo tonge loko obandi ko kanisa bato bakozala wapi. Gouverneur ngumba kisa ko batete na ko tonga kisa se koya kitoko bongo 35 000 personnes et pas ba okende tali yote. 35 000 vendeurs et pas ba okende tali yote. So ba kufa nango. Bongo siko okamba banani. Oko kamba banani. Soko pasi ya motema batwana réalité. Ndeko bananga basali bazando. Bazando wana sur estimation c'est le batunanga au moins 7 000 vendeurs. Tete. Non, 1500. Tete yo tanga ngai 1500 na wenzeni yo kotia bato 1500. Ba wenza mike basali. Tanga nga moko pa kotia bato 1500. Ba wenze basali telelo batie bato koto misato 3000 vendeurs. O basi batu bisika. Na bisu yote bato bali 35 000. Engo bate 32 000. So ba kufa na bango, ba kufa na bango. Siko to ba kambi po na banani. Ba mama o batata oyo, ba bikaka na zando. Ndeko yo ko banza lelo sika ovandi so ba kati yo musana yo, pasi yo koyoka na mwasi na ona bana yo. Ba bikaka kaka na zando. Siko eza pasi koleka, ba kota ba nyongo na ba finka na ba miko kredi. 10 000, 15 000, 20 000. Lobi okoka te bakangi mama ana buku alopango mama mi bomi.
ekozala esengo mpo na biso olali olamuki yo mokonzi oki te mama moko amibomi na tiango mpo na niongo afinka ya zando monene poni tokoki kozala te bokambaka bokanisaka mpasi ya bakongomani te yango kokamba yango eza ya tina nini ndeko na ngai na tuna bawenze wana nyonso batongi wana ekokoka te wenze ntango okotanga yango mosusu batongi yango esika babetaka ndembo ya maboko moko baya boma yango ntango kolone ekosila soba esika na batongi ntango to ba 3000 wenze oyo ya itaga so ye ande bale ye wana wenze wana ekufi te esengelaki tobanda nanu koluka esika ya kotia bamama na batata ya zando nsima to ya kokanga zando te bakangi zando sikoyo bato bakomi kotepatepa tokomoluka esika kotia yango mpe tokela nao malembe bakangi zando pwani baye bakangi zando bosoteleki ndeko tokokonza mboka boye te ngai na kotikaka jantinya na biso honorable Mike ya biso yo tango Kimbuta azalaka gouverneur ngai azalaka député te ezalaka kopesa ngai kanda makambo osa jantinya yeba te lelo ngai na motina ya makambo ya boye eleke mpa na ngai te zana ya bisa yo tala likambo ya biso yo kana bisa yo ntango makambo bosoto zando bakangaka yango na ntango ya kolona ya mobu moleki ntango bafongoli zando jantinya akamati comité de gestion atia yango pembeni. Le marché a fonctionné sans comité de gestion. Pour bosoto ya eloko mokonzi akosa ye moko ayebi difuta kozona bosoto wana bosoto mati te komi awa batindi bapandisa non c'est là tant que tu comité de gestion pembeni est-ce qu'il y a pas eu comité moko de crise malembe comment vous pouvez justifier la mise à l'écart du comité de gestion et puis comité de crise? Comment un marché comme ça avec 35 peut fonctionner sans comité de gestion? Si ma syndicat c'est pas sangana comment on met comme ça mais il y a boni quoi comité de gestion pas tiens le comme soute ayeba kite ko ça te bosote komata o mo konjandenya o ça makanti mabebe donc il prépare lui-même les conditions pour ayeba ko ça na sim ba pandisa ko bioso holandais na nzana ba la kisi ko ba fulu fulu comme on a bon soko fulu na zando ali mosana engumba kisasa so engumba kisasa te libanais oyo o ba yokana na ye azo magazine engo bate sikate ko mabeba mama ya zando bobo bebi sikate bokanga zando na komo yoka leo na tongo to ebisinga sanda libwa timing lokuta yelanga moto moka pesa nga chombo nanga omoni yango te ba réseaux sociaux balakisi le nouveau projet du marché central zando kangami libela poni boko sa ko ngoma honorable oko bisa na bana mboka te zando kangami libela zando ekangama libela ndenge nini oko bana mboka te ko bangisa bato bele bateka kuna bana baoke no zando ekangami libela pona nini bolingi solo te na lakisa projet o ezotambola o ezali projet ya zando te yo moni yango na te au moins on retrouve au thème des réseaux sociaux ndenge zando réseaux sociaux makambo nango ezaka na mwa ndenge nango oso yoki engumba c'est le but eloko ba ko tambusa za lokuta est-ce qu'ils ont démenti oso yoki ba but za lokuta zana la kisa bilili wana na ko luka yango awa na zo luka yango malem ndeko yo so mona ko kanga bakanga ki zando ba pesa te bakangi pona mikoboni. Mais honorable zando ezana kati ngai na ko le wana yo zela pona nini kaka yo zo telemela kama kasi likamwa zando wana so tali ba commune ekangami na zando yana Gombe yana Barumbu ezana zela na commune na bilili commune na Kinshasa zela na commune na ebite soko ay komonana ça c'est le nouveau projet. Ça n'a rien à voir avec le marché central. Le marché central c'est pas une réhabilitation, on va tout raser contre yango otali sa bato ba monde topesa na bato basa na régie po bato tali sa bango basunga bute abo ba komona yango tala tali bon ko banga ezali tali eloko wala monene wala eloko sika bon eloko eza mabete mais ko banga ezali siko so basali boyo ngaba c'est toi qui na so basali boyo mama o ezali kaka na table moko o atekaka biloko bazobenga ko bamba babambie na tongo akufuta mbongo na poko esika neza wana tokeno malembe pesa na no chombo obi kotongelo ko monene kitoko boyali mabete ngape na ebision ndenge moko kasi eloko abuna matali batonga yango te lokwa ndenge kotonga kikuku nayo eloko liboso poto kanga zando esengelaki na to ebisika kotia ba mama ya liboso ya mibale eloko ba kotonga appel d'offre samia bino ba député ba tokoyisa biso te ngai na tuni soko ngai mo potinda mina ko mo tuni ngo banini te sami te wapi appel d'offre yeloko oyo eloko eloko moko koza 40 millions 30 millions de dollars wapi appel d'offre makambo to temeta wakabile lingo tonga isusu
ekoleka te wapi appel d'offre eloko ekoleka te nayebi bato bana nsima ekoleka te me na démarche oyo na badepute na eza koloba zando commune ya Gombe Mwandambu commune ya Kinshasa commune ya Barumbu moi lingwala kutu ya kanango na musika mais na kombo zo se retrouver yo moko pe li ya lingwala to oke mongala na musika na tuni mituna bino bapanzisa ngosenge botuna bosungaka biso te soka likambo ekwewe mokeba ye olobi nini bino bosungaka biso te yelo kwa liboso wapi appel d'offre. Quel est le coût de ce projet? Mbongo bakotonga tokozongisa ndenge nini lolenge nini eyebani te ngana mutinda mina yebi yango te bongo sima kongomani mwana kisasa koyeba ngondeni mutu yebani te nani akotonga yango tokozongisa mbongo wana boni awa lelo atona ingati Mobutu atonga ingati to sepelaka te loko monene to nyoka masima po nyongwa inga Mobutu asela mbongo wa mabe kotongelo ko monene ya mabete eloko esengeli to kima tout ça makambo te etika banyungu bato bakoya sima baya konyokwama que les générations futures viennent payer notre responsabilité et réalité mais ce qui to si ça se permet na siko yo problème te okofuta yango ndenge nini esenge to yeba ça nous a na ba recette babi kasi yango esengeli yeba na baloba kango liboso esengeli yo yeba yango babi bakotonga zando ekoza 50 millions de dollars sur 10 ans. Zando mbonge bando kotisa kisase bando zo motu ya boye bato ba ko to pe senge te babana ba ko to koma na ko bongo foto ba ke zando mbula mo ko tsaka autant te lelo zando o ya lelo tengabi o ba ko te bana ya lelo ko tsaka autant te o poto ba teki te na bino boye o ba ko tongeza lelo ko monene ça n'aura pas de commune mesure avec ces marchés. Ce que tu as vu, ça ne peut pas nous permettre de faire des projections. C'est dans le droit du Quinois, de chaque Congolais. Aïe, bambongo nae, mosaba kosa nango. Ok, tango bakotonga, nanya kozongisa mbongo ekozonga ndenge nini. Esengele yeba na moi. Soki te ngoba bato bakoti na kati ba actionnaire bako bombana. Ekoleka te. Kokoma ngongo na ya kobelela yango. Ekoleka te ozaka yo moko. Ça le lokote. Ça le lokote. Na ba commune kanga même baninga no ba député ozaka ka yo moko. Ekoleka te ndenge. Ai moko. Ebonga za lingomba. Tali bango kotuna nga bango te. Liboso la responsabilité dans la vie elle est avant tout individuelle. Avant qu'elle ne soit collective. Ah wawa na ko dwa o yanga. Soko tango solo bakekoleka te soki dossier wana na parlement yo moko tomoni musapobe koleka to moto ko za vraiment nzela nzela bitumba eka assemblée provinciale qui ça c'est et pas bazouze pe nzela bitumba to ko dwa pe to ko funde pas bazouze te tala ba ko yiba mbongo ki sasa tala loko batongi yango balandi nzela mibeko te et tumbe so aka assemblée provinciale qui ça yo banza honorable nzela baba pe yaliti o to bandaki lobi honorable a oso banda bitumba o bandaki lobi déjà lobi Jimmy azoki premier soin a oso banda bitumba bungo bake na union sacré oyo kotaki bobaki makabitumba so tia no na seto bunda te mikolo to tika matango to yokana yo zo tombola susu bitumba tango to bay to bunda te makamba politique na makamba boyenge benami sola bula matai ko sakana te wana ngonga kotiki alite okinga to yaki na union sacré te poto ya biloko ba ko sana tango majorité ya FCC na assemblée provinciale ki sasa ba ko lati sabiso ngona moto na ko lata yango te na ko telemela yango okinga makambo ya zambe bandi banda FCC nazako lela netando etke bato abio mukeba ko na ko ebisa gouverneur Jadingo ba to yeba ko sala ko sangisa makasipo na union sacré to tambo na bomoko na moni zo yate na ebisu yobo ngai na kota union sacré po na talaki etumba ya mukonja mboka na bi awe ali malamu to ko kenda liboso na kota ki union sacré te pote na ya bato basa makambo o na ko ebatina te ngai na vanda na ko beta maboko soki na assemblée provinciale ya Kisasa ekobi na nzela oyo Jantini Gobeani ko zonga simate na kolongwa na union sacré ya assemblée provinciale ya Kisasa na kutika na union sacré pa lingomba na ngai ali na national na kolongwa po soko na longwe na koza kimia na libonga na ngai ya député opposition na assemblée provinciale na kosa musa na ngai na ndenge na komona ya wana ozo menacer kolongwa na union sacré soki ya bongisi te kuna soki ya bongisi te eza ko menacer te po na boy ba bate mokeba ya kabwe na sina na mate ko bisa bato toko luka toko kuyoka na Jantini toko na komona ta koyoka na ngai te suka ko ngai te bako kenza bango ngana otika po pa bango ba mema biso boni lokwa bali na majorité na bango ya tuku misato 30 o ya FCC
bakamata biso siko bakoti biso na majorité wana so basala biloko ya bango ya malamu te biso tolata yango na nzoto na kolata yango te na kobima na majorité wana na kozonga na libonga na ngai ya député opposition. Est-ce que na niveau parlementaire so bandi démarche moko pona kolonga kotelemela likambo oyo ya Zando? Mais na bi na yo bende ko na ngai yo yebaka te ke likambo ya Zando basi baya nango na assemblée provinciale banda mobu eleki eloko ni na osa isukuna baya nango banda mobu eleka commission parlementaire sama na bino mbolo ba commission amona pole te batinda mibango moko ba ebisa amona pole te na likambo sala ba wenze batinda ye ba betele maboko sala ba wenze sika ngana osani na tika ne tumba na ngai na makamoso lokwa na ekolo bawa lokwa lobi na zaki na barabara lokwa lobi to komemandika makamoso pa bazuzi bitumba to tika na ngo yango bato bakanga maki mokola lobeske bango nso babimaki bateki nyoso bango banso babimaki na kopesa général Sylvano Kasongo matondo mingi potango wakaite bakangi bato po ka pamba ba ko tambola abaki bango baso babima na pesi ye matondo mingi ndeya kosa musana ye na nzela ya mboka ya Mibeko kasi na ebisi ye pete apesa bampulushi toli soko bokangi moto bobatela ye moto na biloko na ye bapulushi babetaki bato bakangaki ndeko na ngai o asalaka na ngai jimkala babetaki ye mingi na bano bakobenga ujana o baliso na komisaria so bakobenga divers na Zando ya monene eyali malamu te général Sylvano Kasongo na sepelaki mingi ntango nakendaki koluka Jimmy Kalala na kan fungula na moyi bayamba nga malamu na komanda na bango komone nani colonel komo kimingai na moyi ba osa mosa malamu na ba capitaine bayambaki ngai penza na komona te lokwa mo sengo te ba ko lengela pa ba ko batela moto bande kwa kan fungula so ba ko saka mosa mikonyo so ndengo wana yali malamu longonya na bino mais sangonga na zuya mbona mbata na plateau na kati ya Zando na bato moko bazotekaka mais pourquoi tu as un Zando 5 fois de droit d'entrée na ba barrero ba police batia au foot à droit d'entrée on t'a foot à droit d'entrée bo 2000 fois ke kuna boya tekite po bato baso contacter est-ce que nyoso wana ba mesure nyoso wana ozo yebisanga ye gouverneur ya ville ya Gizax ayebi yango wa ozo yebisa ye ko pesa ende ngana yebite yo moto yebisinga yango yebisani ye po na mona ba mosulu comme si ce service ne l'informe pas assez yebisani ye te bato bako kota na nzela moyibi na Zando bako tekaka yebisani ye wana pesa ye sango wana yeba yango so bato no ya pesa ye sango wana te honorable Mike Mukeba démarche to sisa makambo Zando to kota makambo susa politique okosuka nango wapi bato 30 ya Zando 35 000 personnes wana na minute bazo mo lokola Messi okosuka nango wapi nini koyebisa na bango c'est vrai ba recoupa syndico babundi balembi makasi sili bango na bisaki bato ya Zando boy et tumba na bango elongo ezabe na maboko na bango moko so bango mo batemi te elongo ezala te ba nyonso bako na ndako na koyebisa bango si se mobilise pas eux-mêmes il y aura pas d'aboutissement na yebisaki bango ngai na koyeko te makaka so bango batemi yo zo tuna ngai so na kene tumbo te wapi au moins tumba lokwa oyo et pas akokenda nango eyebanaka te na libanda tokobunda bekaka te tokokoma suka po tokondima te bato banyokama soko ate pa ezate akokende na komona molili na kobenda be kobuta bikonyoso na kobeko ebisa gentilité na kondima yango te na kondimaka yango te bakonga na motindami bakongomani banyokwama sika mosaba pesa na tie nango yani mokonga akokenda campagne na kozala gentil na mokongo na nga te tant on a aucune campagne en 2023, Gentil ne sera pas dans mon dos. Hein? Moi, je serai devant les Quinois et les Congolais. Alors, mon Congolais, je suis porteur d'un mandat. L'Assemblée nationale de voter. L'Assemblée provinciale. Suffrage universel indirect. Yo vandi na okuna ngai nde na kenda konyoko mepa ba kongomani te esengei toza makanisi moko soto ali ngomba moko soki te tabo makanisi moko ngomba ta tout point de vue kasi loko monene lokwa 35 000 personnes monene nde ngwana okoko sala ngote baninga ba batina te eleki monene mingi c'est combien de familles bato boni soko sangisi sima wana bato boni 35 000 bateka bateka oh yo wana bosani bana kwata bana kwata bisi bango mboto bosani bana kwata bato ba yo ko ko lekate na bisi yo e ko lekate
ndeko ditik depuis makala alors tuna ba adresse na ba député provinciaux ya IDPS na kolukango makasi na kopesa bino bazaka 12 au total. La député provinciaux ya IDPS moko azali déjà ministre. Bon, Osé Badi Bangaza mi akoma déjà ministre donc suppléant na etikale na ebi pas adresse suppléant na kopesa bino ngona ba mission za ko na kopesa bino député tel avant na telle adresse donc boyo koluka boyo c'est que ça de sokufa mais on a même ko pétition ça la rage beaucoup ça pétition de ça la moi rage tout ça dossier ba ça pétition pas pétition pas pétition kaka na assemblée provinciale ça et ko le cap ah ele katende na sina yebisa yote mokonzi ya majorité na assemblée provinciale qui ça kombo na ye Gentini Ngobila aza batinda mi 30 tukumisa to bayokela kai donc bino ne bozo buna boza na bino ka yango moni telelo na baka soki to okenda bongo na union sacrée na assemblée provinciale qui ça na koya te po 30 wana bango baba so ya bika babi iyo ngai pe na bakisi iyo eza mabeto mamu wana na koya te okingai na koya te libonga na ngai ya député opposition ya kamalamu oyebi ona ko sa makambo na ndenge oyo bato batinda ngai ba ko senga ya kamalamu libonga wana so bolingi na vanda wana bolingi to kate na ko vanda wana na ko milela te na ko vanda wana pe na yekami ndenge baba pe na mi vandisi pende sika na kombina etumba na ngai pona na te makambo ebongo na ngumba kisasa bandeko bateki na zando topesi bino makasi tika ete molimo ya bana Israël na Egypte kota bino botelemela likambo tino bokozwa gain de cause c'est vrai zando moderne c'est malamu mais ndenge na moni lango na image wana ngana moni wanka mkola lelo na mituni bana kwate sika na bango eza nini table ya mamo ya teka biloko ya babamba esika neza nini mall aba tongango abo etungisa nango mutu moko te so bato ba kanisa ki bakolo ke espace moko ta après aéroport batongi eloko na bango bakolo ke espace moko après mitendi batongi eloko comme ça désengorger un peu Gombe ba activité keke musika batonga marché de la liberté etungisa pe mutu moko te toke na région ta makambo de kakilo bina assemblée nationale bango to kozonga non abe Mike Mukeba enfin tokota no makambo ya politique pas appelé na union sacrée malgré menace na ya kolongwa soki ndeko Gentini Ngobila continue kolongwa na union sacrée ya assemblée provinciale ya Kisasa otika niveau na kuna na vandi na libonga na ngai ya opposant tokena riche. Pendant qu'il vient de convoquer la session extraordinaire pour l'adoption et l'examen du projet de loi de ratification portant accord et création de la zone de libre-échange continentale africaine, ZLECAf, Tambwe Mwamba fait face à plusieurs pétitions dont une vient d'être déposée dans l'avant-midi de ce mardi 2 février 2021. Selon certaines sources concordantes, la pétition contre le président de la Chambre haute du Parlement a recueilli déjà 74 signatures sur les 108 sénateurs que compte le Sénat congolais. Selon toujours la même source, la plupart des signataires de cette pétition sont du FCC, plateforme de l'ex-président de la République, Joseph Kabila. Mais déjà dans son discours du 15 décembre 2020, le président du Sénat avait affirmé être prêt à quitter honorablement le perchoir de la Chambre de sages de la réception de la pétition contre lui et il n'attendra même pas l'examen de celle-ci. Dire c'est faire, disent les scientifiques. Alexis Tambwe Mwamba va-t-il le faire? Lui qui est aussi dans le collimateur de la justice, l'avenir nous le dira. Merci Nabande Kobaza na régie. République démocratique du Congo soki bakoswa na nyoso ya ba politique ezalaki komema biloko na ba table ya ba congolais. Tonga ndesa ba politique. Bo swana kana biso comme ça biso peuple toza koliaka. Mais le ko swana na bango zo mema biloko te na ba table ya ba congolais. Tokomo koma na phase moto tokomo benga yango soni. Honorable Mike Mukeba avant tokota na makambo ya Sénat élection salama à niveau l'Assemblée nationale le pona bureau définitif ya Lingomba wana eza makambo ezotungisa bato notamment manière oyo ba invalider bandeko mususu ba candidature bandeko mususu ozomona mutu mususu ba invalider ba komi mobile non appartenance à la majorité ba bosani ki arrêt moko ya cour ou ko makala mingi te et comme ça qui député électron libre. Maintenant, oyo baye bazongisi député na kati ya famille politique na ngana mituni. Tant le but non appartenance à la majorité. Ce que majorité a sika ba identifier ngo ndenge nini, c'était d'une manière individuelle ou bien encore député appartenant qui toujours na groupe moko.
ndeko nali na kati ya union sacrée so likambo oyo okenda malamu te e oyo nasepe nango te na koloba yango are ya cour constitutionnelle moko mosusu ekosengela kotongela yango bokoki koloba te te batindami bakomi libre soko bagroupe il y a plus de discipline, il y aura plus de politique basaka politique na mangomba are wana ya moko malamu te oyo ebisi politique député te la muka na okei bolelo lobi ozongi o te ezaka esika mona mokili te okingai eyaka te ekomi presque jamais pe yali mpe malamu te mpo na démocratie ekofuta démocratie te ekoma démocratie oyo liboso yango wana engo batari oyo moko mosusu esengeli kozongela yango eyali ale mabe liboso tata tozongela yango dans la pratique il faut pas faire ça mais salami déjà te nalobi lobi dans la pratique parlementaire liboso likambo ya candidature nayebi tina bokolela te il faut arrêter bato batika ekambaka yo candidature unique dans une élection dans un parlement c'est normal candidature unique très normal en démocratie bato bamesena na démocratie ate bayekola yango na bamboko basi bamesena na démocratie quand une majorité est dégagée il y a même plus de vote. Il y a même plus de vote, on désigne. Parce que vous tenez pour voter pourquoi? Parce que nous supposons que ceux qui disent majorité, aux États-Unis, quand les démocrates ont la majorité, on sait déjà qui sera le président du Congrès. C'est comme ça. Et il y a un locataire, pour nani boyi surtout ça vote. Pour boya na kanyaka, na lobité pour n'embalo. Mais de manière générale. Il faut arrêter ça. Quand une majorité est dégagée, elle désigne. Na cité. Mbongo na mosu elukato sala yango na mbongo na toko sala. Tango bakoba na bureau, le quoi na personne d'akisa. Opposition ali na libonga moko. Le quoi mbalo libonga opposition rapporteur. Et c'est ka bande ko bazo. Sika bobi na bureau. Yango na bina et sika démocratie amsezo ke na mabe. Bobi na bureau rapporteur adjoint ali libonga ya opposition. Beaucoup de ça vote dans l'Assemblée nationale. Toute la majorité participe à ces votes-là. Beaucoup de l'opposition, on a pas pour la moto, on va la monter. Il faut que tu aies on laisse l'opposition se choisir. Mais l'opposition représente plusieurs points. Moi, je parle d'abord de manière générique. On laisse l'opposition. Le quoi, elle est là? Batiki ba ba na opposition ba poni rapporteur adjoint na bango. Le ba to ba na opposition ba yebanita. Moi je parle d'abord de manière générique sur le fonctionnement. J'ai dit opposition, je n'entre pas dedans. Je ne donne pas le contenu. Oh, c'est tout ça là. Ndenge sengel to tambolela. Aujourd'hui opposition a poni rapporteur adjoint na ye. Na kati na bango ba sali vote na bango ta ba aussi ça la majorité intérim. Pona ni na ko ba bongo. Majorité n'attend à Kabila, Pébiso to Salanzela, Toko Tanzania, Union Sacrée. Majorité n'a qu'à Kabila, Bakay, Basali vote, Baté, Batona Bango. Poste toi, opposition, Bakopé, Sassigo, Bango, Bakopé, opposant au Yabango. Moto Bango Balingi. Au Moni, et quand on va suivre, poste, on se voit au cause de Scanan. Opposant au Yali, candidat Wana, il est obligé d'aller négocier avec la majorité. Ça sert à rien. Et que bon, qui opposant, yango esengeli tokota nzela oyo likambo ya candidature unique c'est normal dans une assemblée parlementaire quand une majorité se dégage on n'a plus besoin de vote cette majorité là amène baina moto bango batie parce que honorable Mike Mokeba est-ce que na union sacrée lisolo za sembo est-ce que na union sacrée bato bazolo ba ndenge balingi est-ce que union sacrée ezate formule ya mibale ya ndenge ndeko Kabila za ko gérer batu na ye na koyoka o bango moko balobaki ke na kati na bango lisolo moko démocratique ezala kite tout so ndakisa ba poste moko premier vice-président de l'Assemblée nationale Jean-Marc Kabonga zaki makabon plutaki de chic baleleki même na kati lingomba na ye IDPS ba ponaki déjà moto mususu maman Seya ba ponaki déjà ndenge nini kaka tango bakoya pona mbala mibale donc batu nyonso baza kuna mutu moko da tombole mwango bate ngana pona ninyo to ngana ali moto IDPS te na zo ba union sacrée c'est le seul la sembe bande ko IDPS ba vandi bataille babi moto to monika kapwa matisika wana Jean-Marc Kabonga motu non sko eska onga ko yanola ata na moto IDPS obi ba ko isaki majorité ko sai Kabonga ali ote wa majorité wana kendet
majorité mosusu ye oyo kwese kabunde kenda wana ki majorité ya FCC nde babenga ya kabunde abe ali incompétent c'est changer ka kombo me bilonga bato zaka ndenge majorité mosusu ye kombo ande changer bilonga bato ali ndenge mon côté MSA aki na kati te ensemble aki na kati te et majorité bon sane makamba esa ki MLC l'ensemble ke bino kozala na 100 députés kabund kam talobaki yango presque 100 députés soto sangisi bandeko ba autre FCC ne ba sali majorité soko tolobi boye soki ndeko baki bongo to telemelaki ye to pameli yango to balola lokosa wana te yo linga telelo to baka kabunda lobaki yo asongi makasi ya mopesa mais majorité wana ezaka ya bato wana exchange ka kombo majorité wana ali ya bato wana te ali ya bato wana te oyo ali majorité esalami na mbela ya mokonzi ya mboka eloko ya liboso bokeseni yango na mbela ya mokonzi ya mboka eloko ya mibale awa na majorité oyo ya eloko ya kabila te kabila baka tazwaka bokonzi ndenge bashadali balobaka tazwaka bokonzi na mandoki pa tata na ye abandi oluka bana misala tali yo minako yaka na peso musala yo nemi yaka baki bana misala na ye soko sakani abengani yo zakai kutwa bakayi atutaka ye makofi ngai mona lobi yango ta tutaka zakai makofi osakani abengani yo awa moto ali mwana musa moto ali te ngana ali mwana musa Félix te Félix ali mwana musa moto te awa to ali bisoso bana misaya Kongo autorité morale ndazali na nyonso te awa to autorité morale za to ke no malembe ato ali ba misala dako pesa bokeseni pa yali okumotungisa ngaso yango na bina ya misato awa to uti etumba to toki to nyokwami ngana ko yate na kate tumba wana yo ya kusakana obate awe ekomi kwa bokonja kabile koleka te yango wana ko biso te majorité wana yali na bokeseni majorité wana ya sika nde pa IDPS ina chama kabund yali majorité ya sika babi tokosana yali ngambo te ebi koyoka honorable moni tango bino bokolaki na Kinshasa ba musique ezaki mwa mingi bato belelo bazo composer nyo sake ba musique ezaki mwa mingi bato moso bazo kaza oya nostalgie ya musique nde yango bobongo nango na inyo sacre pourtant ozoboya inyo sacre za na autorité morale te bota mona ndenge po musique ezaki bongo likele mapela ka bongo so batezo ka mbongo za mokonzi loko te zala tuna yo po ba eba te mokonzi ali mokonzi babengaka autorité morale bobenge nani te bakobenge ndenge mosu te toyebi te twana mokonzi mu ya mboka kombo na Félix yende sima na majorité kotambola to peseka kombo autorité morale kwa kabila po atonga kinga kati na yepe eza okaba kombo lukata kombo musu mutu akala président fondateur kabila autorité morale yo za mutu mayele pe bwanya ya motobina mokonzi so mokonzi alaki te lingombe ekokama mandenge ni telelo mokonzi ali coordonnateur informateur informateur bate informateur musale sila akoma o semaine asangisi ba député nyo sana mitu akoma coordonnateur to nyo sake bo tambola bana muto honorable tokena malembe yo zaka mutasemo tokena no malembe na oyebi na politique il y a ce qui se fait dans le formel et dans l'informel soki lelo baati lokwe balingi ta bengi sabato amemi ngambo na likamboni soki ye moko alingi ta bengi sabato pe bato ya bandimi kokeza koyoka so likaba lobi to basali ekei te na kuzu bazokende kana kubanga lokwa zake ekei te na mabe na lingomba na mboka wapi ngamo kasi na informe na nyo sake bato bazebele ngoy kasa njiba meko bengisa bato ekende kana kota nyo sake Steve Mbika ba meko bengisa so bato boke yazu kama peka lokwa zake moko informateur mabende angwa azobosa na ke musala sesila ki moko na zongisa ki rapport azokenda ba onkaka akoma te wana okokosele makambo tete aza nandingisa soko alingi ye moko aza pe na batinda mebele soko alingi ba bengisi bandeko basola mabe akate mabe alite ngana ko mama be moko te sika wana ndikamboko bana ko mona ta mabe te eli bongo ekokenda liboso ona abe mupepe msusu pe ko ina sena mupepe ko ina sena mais bato bazo mona ndere vitesse oyo bato bazoka inyo saka bozoka bosela makambe comme ko bangisa session extraordinaire à sena esuka mokolo moko dossier bazala kozula esili ba traiter yango ba sukisi yango mais bato ya bino ya inyo sacré bolingi kaka
bafungola pena likamba pétition pour c'est la session de bar c'était toke malembe yo zo mema loko kulusu da kota batinyo nyo sake ndengo vandi na lobi te na ko me kulusu te yo yebinga yo okoyo akozoma pakwa na tola tisanga ya mema na mibu na nango na mosana se amboko na yebi makambo okomemisa ngo ngai te so ikama mwe mabe na kokumba yango te yango nga na lobi mbuta mutu tambo akokima ayebi te esuka na yese ko te yemoka lobaki so kaka ye akotika na kimia nga na li politicien wana monoko na sa motema akobanga po ya yezali ngambo koleka ya mabunda ngambo koleka ye lunkamba po na nini po ye tango bakolongola ye wana na ba immunité na ye bakoboyisa yango akosuka pa bazuze oyebi te bazuze bakosenga ye mbongo bazongisa mbongo elalaki kaka na maboko na bango po erepusanaki mbongo bazongisa oyo bazuze bazobengela ye ntango babengisi ye po bazwi ebandaka na likambo ya réhabilitation ya sénat babengisi ye lelo oyo bazuze basengaka babengisi ye kala baa na mposa na ye oyo akendaki komimisa misolo réhabilitation ayebi wana akokosa bino akoba te so ayebi te soko asiliwa na mibu atambo na lolendo na ya moto ambongama ya champagne soko tie lo boloko akokufa na kati nzambe alimbisanga na lobi boye moto ambongo akoma mbongo na misolo ya bakongomani moto ambongo tala lolendo mosali yo kosala ekomiso millionnaire mosala buya mata epai basalisa ekomisa moto millionnaire okoma millionnaire ba mission soki ba mission ko komata na 1 million te ko bango tuna yo yango wana epai ya kolela nga na koyebisa bandeko soki tambo awelili kokanga ndako mbango akangi session akimi botika yake nde kolala yali besanza moko na poso mibale 1 mois et 15 jours yango tetikali te le 15 mars session zonde pe mnako ba 15 jours ba musuna lobi ebe c'est le 3 donc c'est 1 mois et 12 jours na bina yo batikani yake no babuka mobeko te tambo elala akotonga wana okingai akozonga wana akopata ta kolukesika kokende akomona yango te mokola koya kaka kofungwa le 15 akofungwa ka mbo pe bakobeta pe pétition pe bomba mbo okingai bakana mbango te babuka mobeko te eloko yango tobandaki nango mobu elekiti te tambo asali nyonso mbango akangi session abanzaki esili yango lelo ye te eye batikani ye akokima yango te nzela ya kokima eyali te tambo kokima epai te nzela ya kokima eyali te oyo nyonso eyali bokonzi ya kabila esengoli kopindola yango bokonzi mabe oyo ebomi mboka honorable Mike Mukeba yebi ke yo vandaka pembeni ya population na ndako na yo police azaka te na porte po mutakota batu bakotaka aya beti porte bafungoleli ya koti makambo nyoso bitumba nyoso bino na politique bosopunda est-ce que otunda na bato mingi baka pembeni so ki bénéfice nango za na nani eza na peuple to za na bino moko ba politicien pa na bino asika di futa nango ya lima kase pa bakongomani ngai kwanga kuto emati kwanga emati na bina yo boye paswe ya ina bakongomani nga na yebi yango tozo ko bunda pote to vandisa union sacrée sima to tia gouvernement to banda mosala pasi ya li honorable pona kutango ko tulanga lifuta bakongomani bango moko tango bato bosusu o baba ite tolongo na union sacrée ngai na yebi te ngai bakongomani bana kisasa na tukutana kisa bango baba bakotuna ngai botie biso wapi pani po bolobi bolobi na union sacrée batuna ngai bongo bango bayi na posa na yango pasi ya li solo mais kasi komi bokomi ko baloko pasi yango e bandi kaka lelo e ye makasi lelo biso to ko sa yo kote te pasi ya li esi ye makasi e yaki makasi lobi e yesu makasi lelo eloko esengeli tosala na lombango totia gouvernement tobanda kosala mosala pasi wana okobanga na koyeba yango mpe pasi wana mbala mosusu limbisa ngai na biso ata ngai mpe motinda mesimbi nga mwa moke oyebi te bakofutaka biso te likolo ya crise ya coronavirus honorable omoi ete pasi yango na bi te esimbi ngai oboyi koyoka ngai te nazonga na pusa ngai mpe esimbi ngai ndambo honorable awa yozo ba awa nalobi oyo ya ngai yo ezalaka sina loba awa lobi ke pasi esimbi yo oyebi ke bapoliticien na Congo bateyi bana mboka makamwa mingi même ntango esengi bato baserre ceinture po crise ezali train de vie ya bainstitution na République démocratique du Congo échangé te
Si on n'a pas de la bino sous pour serrer les ceintures. Ngai na sina pesa likanisi na ngai. Na senga biso banso bakambi, bantoma, kubana mokonza mboka, tolo baba futa kabiso boni. Mokonza mboka lobina onta. Senga ba lifuta na ya so. Oye banaka mingi za lifuta ba kabila zwaka. Oye banaka. Lifuta yango na ko senga. Lifuta na ya suka sanzate. Kasi ba beka dotation présidentielle. Et senga toyeba yango. Toyeba moko na biso azwaka. Bongo sima so ba ko kata biso banso. $1000. To $1000. To $2000. Biso banso. Ba député provincial to aliboni. Ba ministre provincial. Ba ministre ya mboka. So ba kata $1000 donc bozo ngo za ke belé. Na bi na ndeko. Tokei malembe. Ngai ba futa ngai na yebi mbago so aloba ngo epesa ba musu kanda. Na baninga na koma ko ebisa bango. Na zolo ba lifuta na biote na zolo ba oya ngai. Ngai ba futa ngai 16,400,000 francs. 16,400,000 soko bongo lango usala $8,200. Sikana ebisa solo sanza nyoso e koma kofuta mana pasi ba koma kopesa ngaba 5,200. Ndambo ba nyongo na bino zotika. Na ebite soko ya na ba ebisinga te soko ya linyongo soko be ba pesinga mo bimba yango. Na $8,200. Makanisi eza yanga ya baninga nanga musuba siki yanga te batinda. Makanisi eza yanga professionnel ebi mbongo bozwaka. Soko na 8,200 tango mbongo ekozonga mobimba bakofuta yango. Pomba musuba ninga baka yo polo baka mbongo ngo tozwa yango mobimba te. Ba député bo musuba ndimaka te. Sika soba yo katoke malembe. Na ebite na ko bona memingambo. Soko ba futi ngai 8,200. So ba kati ngai $1,000. Na kolia te. Na kotinda bana kelasi te. Yango wana likanisi ngai asina pesa. Bakata biso mbongo moko. Yango na sina pesa bandaka tango bina ngai réduction du train de vie des institutions yango likanisi na pesa logo la biso pa na biso to ali tukumini na mwambe 48 députés provinciaux so ba kati biso baso to ada na 48,000 omoni mais ebi que na démocratie bokondi bébé bozala na ba invisible. Et pas la mission Zakate. Zakate à niveau national. Zakate à l'Assemblée nationale. La démocratie, comment les locaux moko babenga ngo invisible yeba na kati. Yo ko tuna ngai tuna bango. Tuna bango batinda mi Assemblée nationale. Soko motini ma ko zombongo moko ba ko benga invisible. Comment est-ce qu'il va contrôler l'exécutif? Tala nano makambo nyonso IGF abimisi. Engo bani que l'Assemblée nationale ne fait makambo o IGF abimisi ezaka o te bansambe national oh nous c'est le cas. Oh nous c'est le cas. Basa que le côté. Basa que le côté. Nabi na yo. Ta makamo so IGF abimisi. Contrôle parlementaire wapi. Soko moi mutinda mi yemo kwa komi uzombongo na molili. Yemo kwa ko zombongo babenge invisible. Sikaya okendo bimisa pole na misula bulamatari o bato mosusu bako kumba akobimisa ngo ndenya. So bakangia ngo tala ndenge batomboka kuna. Na ibisiyo eloko wana esengeli soko bakofuta yango efuta makala moi eyebana kombo wana ya invisible elongo elima la moté na démocratie. Merci honorable Mike Mukeba et Tosukisi le basuka pa na yo bandi kwa zando ba vendeur nyoso zando baza pratiquement avec 35,000 to ba bato basa na ba étalage to bosa ni bana kwata bandi ko bana kwata za boto beta bato basanga bato kana cop yozo luka appareil X ya biso to kende toute la place boy ya o vivre na moi mbongo moko o sola dans la maison ba ko pese moi likolo so ba ko pese moi 5 francs yango benga bana kwata donc bana pe baza belé zando pesa reseka na bango musala bango to yebiti so ba osala kwata ngo wapi donc bo comprendre que na yebi moi secteur ngo mamuke le bani no ko bisa na bandeko nyoso ateka kana zando bandeko lelo bazoe bate baloba yeswa zonga to baloba gentilina tikela bango zando ya kofungwama et puis le bana soka na etali makambo na lobi na yo boy na sina yebisaki batata na mama ya zando soki botelemi bino moko te etumba na bino ekoma na suka te botelemani na sina yebisi bango na lelimba lebele bango moko batelema okingai lelo etumba yali kaka tete bafungola zando po babite bakotongela kokuna babite bakosala misa kuna baluka esika ya kotia batata na mama ya zando na pesa ki likanisi mba mosusu ate fikine se koye ekufa tokoki koyoka na gouvernement central ba liquide compagnie wana ya bulamatari fikine boye esika wana bafongola yango totonga mbango
esika bato vanda na ndunda na mbinzo babanda koteka napesaki likanisi nayebi te so mokonzi ya mboka azoyeba te eyali bato koto tuku misato na mitano koleka na bokonzi ya lingomba na yo babengi IDPS progrès social na ntango ya progrès social ya IDPS 32 000 congolais bakenda kokufa na ndako na bango tina na bango eyali te na progrès social ya IDPS eyali pasi mingi. Merci honorable Mike Mukebai. Bandeko nyonso bavivaki na tango ya muziki bana kisasa mikolo muziki na yebi soki changer forme comme soki ba tonton soki ba tontine mais muziki ya kala no na bosani likamoko moke koyebisa mokonzi ya mboka alakaki bilenge bao baelaki elinzanza ya basket oui alakaka bango mutuka mwa moso telelo bandeko wana c'est vrai ngai esika na saka mwa masano na zaka na bango bana wana bilenge bakolelanga mikolo nyonso yango ngai pe lokwa na molobeli na bango na ebisi mokonzi ya mboka akanisa bilenge wana ngape na loba pona bandeko wana monsieur le ministre sport olosala kabiso ba vidéo soki le para gagner toi poli ça c'est vraiment éphémère ça na ba attribution à un certain moment to tombola mosala la biso bandeko a basket ba meya na coupe na mandat na dépôt vendre le roi ministre ba to ba na coupe za bandeko ya basket okotika bango penzo longwe na ministère wana otiki bango bongo ko bo santé poza mosala na nzambe tango bano sambela ka nzambe alimbiso na mabeme batoko to bazo banzambe apesa bino mbado soki bango bazuli futite donc kangaka yango le soko moni moto ay politique a motsai na nzambe te mais ko ngana yebisu yo na politicien soko moni moto ay ko sa politique a motsai na nzambe te ngala tika na ministre sport monsieur le ministre sport za mosala na nzambe ngala makambo norabe Mike Alobite ata pona bilenge wana ya basket équipe nationale ya basket bopesa bango oyo mokonzi mboka lakaki bango maloba ya mokonzi mboka eroyi kotepa boete plus d'une année bandeko wana baosolo ko moko te ezali kamoko ya soni ya pasi mbala sima tangu bokobenga bango ministre sport kanisa kozaka pe président ya comité olympique tangu bokobenga bango tomoni nguma salamaki na chan mais tangu bokobenga bilenge na mbala mibale po baya merci émission ya mokola le sili tokutani mokola lobi. Bonjour peuple congolais, papa, maman, onyokwami pona kozwa visa, agence de voyage Smart Consulting et pour Nabino. Ozana posa obima na ba pays lokola Canada, États-Unis, ba pays nyonso ba état Schengen, Turquie na ba pays lolenge na $500 Smart Consulting et saleli bino assistance et visa. Ba bourse peut être disponible pour na bana nyonso bazana posa okokende kotanga libanda pour na pays ya Tunisie, Chypre et Biélorussie. Ozana posa ya kozwa biso toza esika ya kobunga te okomi na rond-point Willery na avenue Louvungi 165 l'immeuble Kazam na premier niveau. Toza wana ozana posa ya kozwa ba information na nzela ya téléphone. Ozana posa ozwa biso na nzela ya téléphone obengi biso na 081 144 38 91 soit obengi numéro mosusu 081 32 62 203. Mosala kitoko emona na misu et en plus na dire ya mokie adresse ezaka une seule adresse na Smart, vous n'aurez jamais dessus. Na Smart Consulting avec